ngande na zabo le guru du temple na capacité ko sala mutu makambu tu oyo akoluka sauf ko sekusa mutu mais ko sekusa mutu to sekusa bango na bakati ya batombo tango tokendaka ba information na kati ya ba cimetière to bengaka bakufi soki to bandiko ba ala kuma ini kati ila so ikhatani ba khidata ni fasa rumi jamiruna mudwa kuna ajibu ya izibunda ante wa Aminata oyo Aminata umadilo ayembake Aminata kake obetsanga na motema elekiba ba organisation le insalit no kaze ya systématique ozolanda isa ya système sikoyo ongana lobi sukweza lokwa kufi bakufi nzabe sekusa bakufi ko bakufa ya kala badoko wana ndedo kuiko sala mais muntu azawa être emenga na sekusa na kokate po oyebana na monde so za na monde te oyebana te hein au tel matin, nous avons 3 millions de villes dans le monde. Si vous avez un monde au tel matin, tout ça n'a pas fait. Ok, binomo moni mai. Donc on a zébi sabino bien on a zali ko sel la pouvoir ya mama ya bibale, mama ya moto, mama ya peto. Bomoni mai bino moko mai oyo ezala teke ba mettre musuba sala te o aye na télévision ala kisi bino ke ta mususu azui mbongo bombi awa ozo ta mususu bombi aye ko intimider bino o c'est pentacle magique do o pena pentacle bo tala bino moko o po na mona pena ba émission ba foise ezali mais o ezaka leçon ezali lokola premier primaire ndenge ezala ta premier primaire kulute ezaba mutu azo ba bandi okena oyeba na koma na yebi ndi na olobela ngo vraiment mais vous avez devoir à domicile on appelle ça la bino botala donc yango vraiment akrama tous asuya spiritus santus au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit bariat au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit manifeste ta puissance miracle quand je suis maître en puissance miracle les mondes spirituels les mondes réels manifeste ta puissance miracle tous les esprits de la gloire l'esprit de la sagesse au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit. Manifeste ta puissance mérite tous les esprits de la gloire, l'esprit de la sagesse, au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit. Je pense que bino moni donc ezali exercice ya muke te muso bazaka mutu ko ba finika kana no boye do bino moni. Salut à vous fidèles internautes qui sont branchés en ces moments en train de suivre cette émission avec Yannick Kabolos, notre cas de la presse. Tête bien faite et non bien pleine. Que vous allez ébeler partout dans les États-Unis d'Amérique, en France, on a directement Jésus à London, à Switzerland. Moni Claude Lukibakono, l'homme de jugement par défaut dans England, Moni Gauthier Bélé, roi d'Angleterre, vous avez ébélé, Givenchy Banque de France, vous avez vraiment ébélé, vous apparatez sur le Moni Abino Yannick Kabolos. Le souci toujours de vous informer, de vous égayer, de vous divertir. L'on a les gourous du temple, Maître Abdou, et moi vraiment vous s'est présenté à loin et à large, Karaningi Zalaka. Donc voilà, merci beaucoup. Denis Chibang derrière la caméra, merci beaucoup. Na Jérémy Maké, c'est Azawan et les touches à tout, Azana montage, pas au planifié. Vraiment, tout sur la détruire derrière la question d'actualité, parce que c'est un maître spirituel. On met un peu tout sur l'aspect spirituel. Donc, vous avez pasteur, vous avez, je sais pas moi, peut-être Malobato Loba, peut-être invité dans un rôle, peut-être pour douter ou soit pour ça la boue. Le mot les carrés pour payer sa maille, il y a un tout ça. Église au milieu du village, Kakaningi Zarobé, on a la numéro affiché sur les bas de vos écrans, voilà. Nous sommes là pour tout le monde. Pour ne pas monopoliser la parole, les gourous du temple que je salue, Mbote. Ouais, le gourou du temple, normalement, s'est présenté dans les téléspectateurs, dans les youtubeurs, dans les abonnés, dans Bisso, qui est Maître Abdou, le gourou du temple. Quand on dit le gourou, c'est des puissances. Ils ont puissance. Le gourou est pour la puissance. Maître Abdul est Nzambe. Le gourou est pour la puissance. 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 Le gourou est pour la puissance
Combo maître elakisi Abdul ezali na mot arabe elakisi lokola bomumbu ya nzambe. Les gourous ça veut dire puissant. Donc c'est ça naza pe mopaya vraiment te na bandeko mosusu bazolanda sikoyo naza déjà maître jean si na garage na basite mosusu ya bavoisin lelo nde nazwi mwa chance susu naleka susu na site na bino mpona alobela qui est maître Abdul le gourou du temple d'Aïchi. Qui est maître Abdul le gourou du temple d'Aïchi. Le gourou du temple nini oza gourou ya temple nini? Bon nazali gourou ya tabernacle pour défendre contre les esprits du mal. Sept na biso ezali sept oyo ezali caché nanu ebimi vraiment te. OK, pour défendre les esprits du mal. Contre les esprits du mal. Contre les esprits do yo bouyi ça ba esprit. Ba esprit oyo ezali ba esprit impur ezali, ba esprit saint ezali, ba esprit diabolique ezali, ba esprit inconscient ezali. Même esprit aibi ka ça esprit mais utilisation na ayeba raté. Donc c'est ça. Donc lelo toyebi biso nyonso ezalaka mingi biso mpe bapandisa yango soko yambi peut-être maître spirituel bataxaka biso de tuer de rien bino bagourou no olobi le gourou du temple donc bino yozobundisa l'esprit du mal mais bato ebele balobaka bino moko nde bosalaka esprit du mal yokana yebisa gourou ezali l'homme plus puissant moto azali puissant ozolanda ezali par rapport ya ba promotion quoi soko na mosala moto ozalaki ta mosuliki dita mosongo koma komanda bakomatana kombo wana obengelaka yo ozolanda eza par rapport kombo nanga Abdul Karim parce que moi je suis un musulman. Assalamu alaikum na batutu bazolanda nga je suis donaza moto oyo nazali motangi Kora nasuka na kati ya 7e verset al-Baqara donazali nanu musulman muslimin donc nga nazali moto guide na côté Allah subhanahu wa ta'ala wana ezali en dehors ya islam auto zali kolobela ezali en travers ya tabernacle pour défendre contre des esprits du mal auto uti ko sala comme enseignement comme recherche parmi ba progéniteur ya sept wana donc uti na nazali numéro 1 na kati ya sept parce que kolo sept wana ici akufa soni et chomo boyoma ça expliquer tu na poser un peu le maître oui yende azalaki numéro 1 ya sept wana ils en a battu musuba yebi ben grand maître Dido a uti okufa za na France résidence ezali na France na face ya boyoma parce que biso pe ba biloko tout ezaki do ba sept na biso ezaki tina na ba France. OK. Mutu tu ayebi o azolanda biso na TV na ba Lille na ba France na ba Australie donc les appela bongo za vraiment que za appela comme kamona ninga spiritualité la boîte de nuit pe yoka cité ya asalate atangati apprendre mystère qu'on a zolobela pour défendre contre les esprits du mal. Yo mona teki abana ko sunga bato chaque fois na tongo mona ata plus ou moins 70 quelques de personnes bazana azopesa bango na mutu 100 na mutu zolanda. Je pense que yo ndo za kino yo ndo yebi ba réalité au Congo na moi j'ai grandi à Congo central personnel notre vie soigné chiomo nazoyeba vraiment azamwa kasavu nazoyeba ba capacité do yo yebi makambo na zoloba ponga na fandi na ye donc tout ezali na ye kabela ko kisinjo wa mutuka wa ye kisinjo ti bazo sombele mutuka wana na sendo ezalaki ngai maître Abdul inspecteur Gali ya numéro 1 en air to sala na ye donc makambo eza ebele na mekika ko na mekiko benda kaka elongi parce que pourquoi tabernacle ezali les descendants nango azali echo mutanga kufa muto ko zo na famille ne pe azala pété puise meba o bazana posa ko zo ngo bango nyonso bazo kende parce que sengaki mutu o ya ko zo ngo ayiba pe ko sunga bato eteke le courroux du temple nde na ye ko zo mpungu yo ozokansko skondeni wa vie non tango mama akufi la maîtresse na biso mama Agnès Mosi ya liboso prévoyance na kauka tango akufaki yenda azaki na nzungu tango ayo vie akufaki na ye nzungu ezalaki na mama mama nzungu oto yo kaka nzungu wana nzungu sko nzungu do makambo wana za maya so nzungu pete bozo kana tamu sobe za peka forme nzungu nzungu ezali kaka théâtre muyombe gauche bongo nzungu ezana ngaka par rapport ya elobeli mais nzungu ezali en cachette dans makambo simba ya makambo ave ye nokosimba te ye mpe azali maîtresse nokosala ne batravail moto ayebi makambo ezali Joyce Lomalisa oyo nazotanga sikoyo Joyce aza joueur azobeta mpe ye nde ayebi makamboye nde oza nolalaka na chambre wana uta en face temple chambre liboso donc nde toyoka bajoueur ma baka mpe bato makambo ezala mpe ya solo oyo nazolobela yo c'est du vrai ce n'est pas du mensonge parce que nga nafandi na echomo akufi ti lelo mama mundala aza na pose wana donc ayebi donc nga nazolobela sur spirituel nazolobela sur le tabernacle pour défendre contre les esprits du mal lelo moto akomona aza na sept moko akota ata mosusu gane dangereux te mosusu motu mota mosusu nga naza mwalimi nga naza boye kimwalimi ezali lokola mo kimwalimi ezali mo oyo ezolakisa ke moto akolakisa guide
mais à cause de la fétichère, à cause de la marabouté, à cause de la montée à la génité. Donc Maître Abdoul, pour tout qui est malé pour la bonne audition de plusieurs, donc Maître Abdoul, vous êtes magicien, parce que tous ceux qui bino ba mizima ba taxa bino karaka ba mizima ba kota raso ba chamba mo ba sewana ndeze zala o ko pesa basi ba poudre ko sokola ba tout ko sala ba pratique bon mais yo niya ba oniye nyonso wana do yo oza le roi bangoti c'est ça le très important ezali guide na ndenga mona yebi yango banzambe oyo bazana mokilo mutu na mutu asholisaka nzambe nini akobele osolanda neti biso ko sebti na biso mutu abanda yango akinda nzambe azomolimo na ye esengaki ezala bongo te esengaki révélation ya mutu moko fazo yango comme guide alakisa bato tabernacle ezosunga mutu tu oyo akozala baproblème ata sona kosokola nde ozobaya kosokola wana kosokola ezali na bafaçon mosusu le monde des esprits ezali monde moko te ndenge moko na biso nde tozokanisango mais il faut toujours topesaka message na baoyo bazali bato oyo balingaka kondimela mingi mais spiritas bacomprendre que le monde des esprits ezali monde moko te ndenge moko na mutu ndenge azalaka te monde ya milimo ezali sens contraire ozomona ngo de ngande naza boye guru du temple naza na capacité kosala mutu makambo tu oyo ya koluka sauf kosekusa mutu mais kosekusa mutu tosekusa bango na bakati ya batombo ntango tokendaka bainformation na kati ya basimetière tobengaka bakufi soki tobandiko baalaruma ini kati ila soyi khatani bakhidatani fasarumi chamiruna mudwa khuna ajibu ya izibunda ante wa aminata oyo aminata umadilo ayembake aminata kake obetsanga na motema eleki ba organisation yo le installer non kase ya systématique ozolanda isa ya système oyo ongana lobisu keza lokwa kufi bakufi nzabe sekusa bakufi ko bakufa ya kala badoko wana ndeto kuiko sala mais muntu azawa être aimé ngana sekusa na kokate mais travail tout ouais c'est un Dieu le créateur mais vous reconnaissez à peine vous reconnaissez à nzambe milimo onga nazobeleza milimo onzambe arotosana na kata livre ya Shamshimaruf livre asala yango avant Bible avant Ancien Testament avant Coran livre na exista de livre na ezali ya ba ange livre na ezali soto tanga ngo ezopesa kwa kimia ndio ngomona soki muntu azana premier bota so ba tanga yango kimia ezolanda ye soki mutu te mosusu aza na asme moko azwa te mosusu eza ekolondo te mosusu akenda na hôpital azwaka batonga bakalima deke mutu wana aza na pembeni na biso bakotangeli biloko wana na kati ya deuxième verset mosusu tokenda na 9 verset wana eza page soki na 99 page débordé na santé un homme spirituel il faut ayeba nanu comment faire la mystère comment faire la sorcellerie kobanda na A jusqu'à Z kobanda na 1 jusqu'à 99 soki nanu mutu akomi place wana te akobenga mateke ese napesa ko buwana oza jeune nde bato bazomona bazoconstate buwana parce que lelo congolais même na baclasse batalisa biso ke bokoko na biso eza kindoki coutume na biso eza kindoki lelo nde ozodéveloppe eza yo mo num tolingaki okota na badimension wana eza na mpe mabe te ezosunga no olobi yo mo ozokombattre le force du mal tongo toyeba nani apesa ko envie wana komi kotisa vraiment koma na baniveau okomeli mutu nyonso balakisaka eza na mutu moko te dans les vides abotamaka azala senso te azala mutu ya milimo mutu nyonso bazalaka guide nde nazoyebisa yo moi j'ai grandi à Matadi né à Congo central mais mpo nazala na force eyo okutana na grand maître echomo donc eza lokola pont moko esalemaki wana mpo nayeba enseignement po à part non enseignement na bandi monde ya magie kabale na faculté Garnier d'Angéré na kati ya Rose Croix biso zali ba umitama na kati ya Margari wana banda na fin ya 2004 parce que ngana uti petit séminaire quand on dit na zu envoi ya petit séminaire na yeko longwa na yeko kota islam na kati ya islam wana lokwa kina yeba makambo ya fétiche mais na kati ya islam fétiche ezala raté ça n'existe pas na kati ya islam OK na kati ya islam fétiche ezala raté islam des ala basambela ramadiele basambela vraiment dit comme parce que moi vous doit respecter la personne d'abord prier 12 heures donc ça par rapport au ya spirituel on va gagner un peu biso pe ozomona ngo dans na sens wana mais ko apprendre force ya mystère eza ko ndima na guide parce que na par rapport à quoi na destinée ponde na zabo pe tutangi pe tozona tozepi na papier on efana tino la bandako mais to koki ko sala misala musuti parce que guide ya mutu saka guide ya mutu nzela ya mutu soki ezali kadara eza lokola kaka mabongisa mi nzambe soki eza déjà bon mutu moko to changer on eza te to musu nzambe alobaki ti Abdul luka kota na kati ya monde oyo ya milimo pourquoi ta musu osungaka parce que mutanga kosenga yo merci ta musu mokolo kokufaka eza na ba ange musu bayaka na cimetière balobaka bolamo ya mutu na mabe ya mutu nzambe ya la mutu moko azalaka boye abanoko salaka boye balana lana ezali kola comme malédiction ekokitela mutu wana siko teke soki nga Abdul le gourou du temple
na bandaki kosunga na nga ata na nzela ya mabe to balobaka ke nzela na biso ezalaka nzela ya mabe mais nzela ya bapaster nde ezalaka ya solo ozolanda mais tomoni mpe na kati oyo te maître mais tomoni mpe jusque là ata maître moko te bapiblie le mosusu nini na tv mais tomona bapaster donc to babino boa plus spirituel ke bango obino jusque là non tomoni te ke maître musulman moko bien maître du temple moko bapiblie ndenge bapaster ebele tomoni tokotanga bakombo na bango te bato baotala baye bakombo na bango donc toloba bango bana spiritualité moke le très important ezali pasteur epa na nga na komona lokola aza lokola mondimi na nga po pasteur bango baya kofukama moni ntango moto aya kofukama ata ndenge yo oza wana lelo tokozokanga na télévision oyo eza secret na yo place te mosu okendaka te mosu na ya mabe na ya malamu nga mona yeba eza te donc motu na neti bapaster nde baza balokola balikidi na biso mais yoka mais babimisaka suko maseke ntango bakendaka na chere babandi koteya batie base ya mabonza liboso po soki balongoli mabonza pasteur akoteya te akoki koteya te abana koteya ndeni énergie na pamba po akolia nini na ndako fufu ekozala te mais nga nde naza boye nakoki kobeta papa mpe sardine ebimi na dame na nga ozomona ngo papapapebimi no tokozokola mabongo to na boutique ya bato mpo naza be mutu na eza na milimo oyo baetilisaka ezali na banguya oyo bato baetilisaka ya manipulation ezali yango nazoba na batelevizio elele maître mosusu bazoleka na télévision bapesaka spectacle mais aye na télévision aye kosalaka mwa nguya papa bato ya poto balandi ye ozolanda te mosu ye na mutu moko te mosu azopesa ye comme enseignement ye akomoneka aza toujours mabe donc makambo eza ndenge moko bapaster nyonso basalaka bazwa yango epa na biso kokweyisa bamindimi prophétisation tu bazwa yango epa na biso kotondisa bamindimi na église kasi bakundaka warkat so bakundi ye bango ka warka motu nyonso akosala tous les 4 okoki cardino akonotepatepaka place moko te toujours bakoya te yo mona batete na ba 7e iri wana yana bato mosusu batondaka ebele wana tina babalabala eza kasi warkat bapesi warkat olobi makambo na église demo moko afongola makolo bino bokotaka kaka yango monaka presque bafille nyonso basambela bango mabala bien te otala bango kaka paster azokomaka na bajipe ya bien me bango nde basaka liboso na okomelaka papa cher malamu te mosu asambela na kombo na ye me papa akotya bango instruction te bolobaka na kombo ya nzambe entel avant koto baloba koma ya nzambe bakolongola kotona koma yesu kutu na balobaka na liboso balongole mamba yesu donc tolobaki boyokela bamama na mawa omona bakanga omoni mpenake mosa kitoko ya pembe bato basi kitoko baza ya kitoko mpena baange azobala te mais paster akoyebiseka na kata verset moko elobi boye papa mama fozala na kondima donc azotia kaka kondima moko oyo ezali ya intoxication ana tere mpe na kati mpe wana te mosusu basere wana basere oyo bazala molongo oyo batiaka liboso mpe bango basalaka nde bato oyo bakambaka église bango nde bazalaka basi ya bapaster ti oyo basala bakambaka wana ti iponi omonaka te bapauvre basalaka na nsima ezala bakiti ya bariche esalaka na bakiti ya bato biso na temple yo ozala colonel ozala major ozala chef de la république okofukama awa epa na biso tokozala ndenge mokomona bazorespecte bato ya mbongo oke na église moto ya mbongo eza nzambe bango omona papa azoteya bible soki ekomi tablette soko biso soko tozotelemela nde biloko wana mposa na ngai ezali tolakisa bato guide ya malamu na basere oyo bakendaka mingi na bachristianisme ti lelo solution ezomaka te bima nano esika oyo ozali le groupe du temple apesa message yaka na kati ya sept soki oyo obalaka te obotaka te okuta na badifficulté yaka basokola yo bapesa yo pour de faire les pimpin oyo opesaka makambo mingimingi bato balandaka biso surtout badiaspora bazalaka mpe na baproblème ebele na bamabota bafoyer partout elobi oza wana po combattre esprit du mal yango nayambi yo to ezalaki ke ozaki otiaka makambo obomaka bato osalaka bo je pense pas ke na ngai ndima na pele na yo na ndenge oza na divinité wana na kobenga yango bongo eza spiritualité eza connaissance oyo oza nango bato baza ebele libanda mboka bakozala baproblème ebele bazala problème ya passeport do makambo wana nyonso so babengi yo aza na problème osongolo pakala si tosala déjà eza na bato oyo bakwara epa na biso baswa omwa moto abungisa eloko bato oyo barespecta les 10 commandements ya les gourous du temple ya tabernacle pour défendre contre les esprits du mal bazwa oyo barespecta mpe te bazwa mpe te ozolanda parce que le monde des esprits ezali monde ya kichrétien te monde ya milimo ezali na ngai moko ngai nazaka momemi lelo ngai nakokutana na moto aye koluka makambo epo na nga moi je suis pas un maître spirituel
nazali kaka na ami kaba kobenga maître spirituel mais maître spirituel na ngai ezali ami mosusu oyo ezalaka na kati ya respiration profonde oyo ezalaka avant moto asala magie kabale il faut abana na korespire ami na ye oyo ezalaka na kati wana edefule na bosoto mpo moto akota na kati ya invocation ozolanda nde ye nde aza danger ozolanda moto akondimelanga akozwa makambo ti oyo amoni mpena te le gourou du temple aa na temps ya kosunga nga ya intimidation te eza te ke temps mosusu nalongola motu na nga natya apo oyo ndimanga je suis un gourou la vérité très important non important donc c'est noko manoko nga epa na ngai jelika boussole magique tozo esirkilega sika moko makambo tu oyo koya na west na nord na sud vike mama oyo nga nazwali koétudie oyo azopesa nga connaissance ya lelo aza na 7 bibali na libumu na ye le maire oshimivi mama ya bibali 7 bibali na libumu na ye avant omona ye ye ayebisi nga le gourou sunga baoyo baza na badifficulté eza na bato ebele lelo bazotelenga na kaka place moko lelo bamona motu moko asandi nguma buna monoko lelo bamona motu moko asali bo lelo bamona motu moko asali bo bazolandaka te mosusu neti nga mpe na yambaka bamaître spiritas bayaka epa na nga maître epesanga démonstration nasalaka boye siko faut moto acomprendre nani oyo aza capable ya kosalela motu travail oyo ezali spirituel parce que yana bato mosusu atengi guide spirituel te ayebi mystère te ayebi te ndenge ezalaka azwika spectacle aleki na télévision alobi nga nasali grand maître bato mpe babandi kobenga ye te babosotone koya wana babandi kobebisa réputation moto akondimela le gourou du temple sur les 10 commandements des ancêtres akoya akozwa makambo ne kana journée moko bamusicien mpe bayaka parce que nayokaki ke osimba mpe bamusicien donc ezala na ndenge mpe ya ndenge ya makambo neti miseni surtout matete awa yalobi boye ya koloba kutu te si bazwa makambo todiembelaka bakoma musicien ile bato mosusu ya bamaître bayebi bamusicien te balekaka na batv mpona talaka mpe baactualité na bino mpe oye asimba fale lipupa ata mosusu asimba bili kinton soko tuna nano makinton siko nani abwaka gourou edenda sa basimba yango ozolanda le gourou oyoka le gourou du temple à part nano wana nano na premier générique oyo asala na vi na ye oyo asala clip na Congo central tuna ye le gourou je suis un gourou du temple soki mpe otie tembe baoyo bayebani na relation makito bayebi maître ablu le gourou mwana ye tio makoyebisa o c'est mon maître le gourou bato bape eboka tomane nde mpe kanga bongo nalobi na maboko no mpe ala na kati ngai nano asimba na nzungu ya collège de noble ntango zapata ebimi mutu asimba nzungu wana ezali eloko ape kangaka nalobi wayo mutu osimba masolo nalobi tuna baplafond na bapapa lobanzo gitare oyo abetaka wana wadka oyo azwaka na maboko na asimba mpo alelisa gitare mpo yana bato ebele babwaka na batianga wana bavewera basalaka mais biso nde topesaka mpungu tuna bapapa lobanzo bayebi na baplafond animateur plafond eloko amela mpo abwaka eza kutia kolobela te eza kutia kolobela te parce que pourquoi oki pe mbala boni bakobenga yo semeki babandeli ka place wana nalobi eloko wana ekanga dans le gourou na basimba oyo ndenge système ngai nde nazalaka na pembeni mutu nyonso oyo ayebi mutu afandaka na système oyo ayebi ke so amoni président mutu oyo banaotambola makolo ngulu na président echomo c'est Abdul Karim mutu oyo voi me bato yango fort bayebi gourou du temple nde nafandi awa ozolanda tosali bila makambo tosali mpe trop pourquoi kobatama mpe ezalaka mwa mingi mabe toza na makambo mosusu neti nga non je suis un gourou du temple nakoselunaka na bamusicien te bango nde fo baya kofukama repa na nga nga nakolandaka bamusicien te ezata mosu maître moko intel musicien azobwaka non ozosali réputation ozolanda nga naza motu moko fona batela na réputation ya spiritas fona simbango ngai fona azala comme iloko ola mutu nakoko oteya o mpe mabe mpe obongwani nakozala mpe mutu moko naza na bagitozali na bagitesinya kwa oyo batiaka na baeglise kasi ezaka na basimetiere pourkui babanga yango na baeglise te mpona babangaka na basimetiere simetiere eleki na mutu aza envi parce que bakufi oyo mutu mosu akokosala mpe nga nazalaka soka mutu akeka na simetiere kende ofana 5 minutes bande okokanisa okomona mpe otika no mabe po ekorapele obi nde naza nanga bodanger nini naza nango suka so naza nini nakozonga na cimetière yango balobaka po un maître spirituel asala mosala fo atia nano au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit totiaka par rapport ya bachrétien nde bango bayebeli au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit biso totiaka tous les 4 cardinaux ozo comprendre yango
donc makambo musu ezali ebele toza pe na ba enseignement oyo topesaka bato bokanga pe ba maître oyo ya mabe oyo basalaka moto apesi moto pasi apesi moto mbasu PC pour yana ba maître mosusu bango baza siko pour défendre les forces du mal mpona kabola bino so na rolo bango bongo bokanga pe bato ya bongo tosalaka yango par rapport ya kwa totiaka mingi mibale tokozongisa mabe te parce que maître spectatrice moko te akozongisa moto mabe nga na kosala makambo so pesa récompense te na ntango kosala osu mabe te so meko kosala mabe nzambe akotalaka susu te mabe na sali akotala siko problème ongana ona meki komema osolanda do soki moto ayepa na maître moko asala ye mabe akoubia ayepa na maître Abdul bwakela Denis Mbasu na kosala te wana na kosala te bwakela PC okanga ngande na kolongola ngande nazobikisa nde nazolongola na kosala te mais nayebi nde basalaka ngo me na kosala te na kosala te ozokopona te nakoki kosala yango te soki nasali yango bien ke pouvoir toutilisaka ezali pouvoir ye nzambe parce que Lucifer ye moko alobi na kati ya livre ya Shamishi Maruf alobi nzambe pesanga makasi na bibisa bana Adamu ezali biso ye moko ye me de tu puisa pelobi na peso permission me kasi okozwa pema te mais na pebisa tout envoûté sorcellerie ekota kindumba ekota makazi basi basouffrir bazaka banda kuna bango sala tout yo kosala alakela ende ba pesanga makasi na bebisa bana ya Adamu izanga na yo dasengaki nzambe alobi na peso makasi kwani asengai parce que bakwaki na masengi nya te Lucifer asa koyaka na jina mbeba nzambe alobi vika koyi na mbeba wana na kotia olimbi so zuzu te Lucifer alobi yeme de tout pour ça il est miséricordieux yo ndo salaka ngai yo pesanga tu ngande to bandi mokili to yo ndo salanga do apapa to musuba yo salaka apapa ange nani Saint Michel archange osolanda afa aya na ba saint nani ba saint Raphaël osolanda il est saint musu onzambe anu pesa ame amoni Lucifer aumosala mabe mingi osolanda nzambe alobi te na kitso na mokili ya masumu osolanda kitso mokili ya masumu mais kende Lucifer le binzambe kasi yo tika ngana keleka boyo kopesa nga parce que nga pe naza pembeni na yo naza me droite na yo yondo papa nga naza mwana na yo nzambe abi senga iloko noso na oyo kokoloba na kopesa yo abi pesa nga makasa ni sabana Adam osolanda kasi bana Adam lelo okomona mwana muke akomi bana papa mukolo kwani aponeka bana Adam do to bana Adam ko mwasi na mobali parce que nzambe tango asala mukila asala mwasi na mobali neno ba ange basaka visible ba invisible ba mona na kati osolanda asema ka net biso to yebi ke njeti on ta musena isikumo ko ta musa fanda kana osolanda do za facilité mona wana ezali triple A osolanda mais tango ya sengi nzambe alobi amin na ndimi yango kende mais okozwa pema te yango monaka limo ya mabe pas vivre mais premier ange oyo nzambe alingaka pti lelo opesa kaka ye parce que tout oyo asalaka eza exercice oyo tozwa na mokili soki yo kozala fort okondimela kaka ye mele tupusa makasi mais nzambe alobi bien ke ekozala banzambe mosusu bakoya na bakombo ya baprofete lelo te mosusu tokomondimela ba Jésus Christ de Nazareth ko nzambe lelo komaka ezalaka so nzambe te koma au nom de Jésus mais tolongoli kombo ya nzambe ozokopona yango do yango na biboye Lucifer alobi pesanga makasi ya kobebisa na Adamu ata ti Jésus Christ ayaki Lucifer azosise déjà do ti yuda azwa makasi ya koteka Jésus Christ de Nazareth yeba yango déjà ke ezaki déjà proposé déjà par ya Lucifer premier ange ata Saint Michel archange akoka tina Lucifer azwa pe autorisation ya Lucifer mokola suka moto akotinda marque de la bête comme Dajjal aza lokola enfant chéri ya Lucifer o awe koboma mokili mais siko moto akoki intervenir po Lucifer ayoka kaka soni po nzambe alobaka ke yo oza kaka mwana ekozala kaka Isabelle Mariam ça veut dire comme si Jésus Christ de Nazareth ye nde akoya kosisa miso ya suka me mwana oyo akotinda akotia mabe oyo yango mpe tozokoma nango suku yo siko moto soki oyebi oza na spiritualité oza baesprit profondité oyo edefendaka contre des esprits du mal c'est okeka bongo okobala te okozala na baproblème okosouffrir le gourou du temple azobikisa. Merci beaucoup le gourou du temple qui est petit à petit vers la fin. Comme j'ai toujours l'habitude de le dire, tôt ou tard les derniers seront les premiers. Naïpenaye nayoki toyoka pe pasteur toyoka prophète toyoka basango le gourou du temple il y a le bien à défendre à combattre les forces du mal. Donc voilà tout le monde a qui petit à petit vers la fin mais en tout cas la question mi balé
retour na yo, je pense que le public est comprendre peu souci na yo pe musala oza ko apporter lelo YouTube ezala bandenge nango etambolanga ezala bandenge nango ekendelaka parce que ndenge biso moto ba YouTube existe te eza concert moko lelo komona mpe ezotangama komona etangama na bamaître spirituel banda kala notamment vie na biso edi moto na ndenge edi que je salue ye mpe kaka na matete awa esika wapi yo povandi. Donc voilà, la fille problème ekomaka basuccès mpe koma tout ça là jusqu'au jour d'aujourd'hui batebele balobaka aza moto bamaître spirituel moto bakisi tout ça là avosala mwa différence wana ya banganga bino bato babimisa bapigeon bamagicien et tout avosala différence wana oloba nini mpona la fille na ndenge so tellement na ndenge ya miso misato aza motu na bino akotoya bino usa eza nanga balaison di parce que yeba makambo nelesa mabala bato bamolobela yango mpona kota na kati nalobi mpo oyebana na monde si oza na monde te koyebana te mpo otelema te mosu 3 millions de villes na monde soki oza na monde kote otelema te ye aza mona banzambe te yango nazoyebisa yo oyo ntango akomona nga nazoleka ayebiki mwana soni ayebi masolo ozolanda ayebi masolo mpasi tokutana na kauka ayebi masolo ya kati ye aza mona banzambe do ntango yo okoponaka teke azala sans flous mpo ayebi ayebi na place oyo azalaka nano mpo lelo atangama mabongo kasi moto akende oluka na ye te esimbi nango te yana bakonikese mpe ti lelo mpe mosu mpe topesaka yana bato mosu babangaka te zwa mpe yo mpe fo zwa ya nzela motu nyonso biso eza te lokola biso eza te soki mbongo ya mabondo eza te okoya te mwana ya étoile azali mwana ya balion ozolanda aza mwana ya balion ayebi de maître Abdou le gourou du temple nde totanga bo afape avoyage tozala na ye na bandali ozolanda ayebi le gourou du temple. Donc est-ce qu'on a dit ndimaka ye tant que maître spirituel parce que mingi ye mpe mutu asimba Karim Mokonzi que je salue wana tolongola kote koloba te ye asimba Karim tokoki koakize te tenga moye mwana otosala émission c'est mon père do ye mpe na koko ayebi maître Abdou place aza vraiment na ndako napesanga mère mbote maîtresse mbote do wana papa nakokotisanga te bima bapapa na mwana biso tozali bato guide ezolakisa soumission de faut kozala soumise ata moto aleki ata moto nano aleki yo nano te faut soumission mpo oyeba mayele nini oyo aza nango mpo yo mpe dans l'époque na mpe oteya mpe bato donc nakosenga vraiment bato bocontacter le gourou du temple azali vraiment disponible na motu différence nini mpo tosisa na biso différence nini ezali entre yo maître Abdou le gourou du temple bamagicien banganga oyo mizalakaki otya boye là mosu nde totala mpe na bafilme ke bapesi omi eloko moko mo eloko otyango boye soki mbula ezwi ekomi système. Donc différence nini ezala entre yo kasi gourou du temple na bato wana basala bapratique wana ya koboma bato abwakela bato bamauvais sort et tout yango nayebi si différence eza par rapport à quoi kasi monde ya magie ezali monde moko ezali vase monde ya magie ezali bibale ya bibale soki moto ayebi kaka connaissance ya kobebisa wana ezali ye ozolanda me motu mosusu mpe ayebi connaissance ya kobebisa mpe na koretire neti biso toyebi soki moto ava oyo nosala na moto mosala il faut protéger na baange so aza protégé ata soki retio ekobeta baange no bakosala nini bakotyango mopanzi te yana moto mosusu ayebi nte asalika moto makambo vaki elobi nango moto wana dalefi ya komi liboma soki zongisa ya mwakoka aza limité so biso toyebi makambo opesa bacondition non condition ezali na condition ezaka na monde spirituel condition ezangaka te mais condition ya kosunga ya kotambola na bagidi ndenge nga nazoninga somba bosala boye sala boye sala boye sala boye sala boye ti osuki na 10 na yo après na pesi yo makambo dès que quand okomi na 10 wanje na webi soki okoki te na webi so okozwa refoule des ancêtres na kosala so te parce que so na meki kocontinue na kolinga te kozwa retour na kolingana na stopper dossier na stoppé nanga luka bato mosusu alors mettre avocat au baeli marché c'est boyokani bien te parce qu'il y a des sons oui là. Donc voilà, merci beaucoup. Là, c'était Maître Abdou, le gourou du temple. Vraiment, tout seul, de tuer de rien. Je pense aussi que bateau, la spiritualité, c'est une première. Maître Luka, tout comme ça, c'est Karani Zalara. Donc, il y a des Maître Abdou défendre le mal et plutôt à combattre le mal, à défendre ce qui est bien
et tout. Donc voilà, ils appellent un maître spirituel, toyebi, toyoka pe, toyoka na basango. Que bon, bazar na rapona ko détruire. Botole mobali, botole mwasi, boakele maladi. Zongisa boy, maître Abdoulaye Albiya soigné. Ozali na poto, oza partout, oza na problème songolo pakala. Bengi maître Abdou na numéro na invité maître Abdou, opesa rapidement numéro na yo ka ningi ezala. Numéro na ngai ya WhatsApp ezali 24h sur 24h quand on a raté, ni bato poto mususu bazana ngosha bandako ba yebi bazoka déjà parce que tout ça la déjà makambo. Mais moi kala 4 mois na fandaki nanu po nazaki pe mo muke na bande ya mboka. Plus 243 89 71 42 027 plus 243 89 71 42 027 plus 243 89 71 42 027 numéro nanga ya WhatsApp tout 24h sur 24h oyo lingi to enseigner yo muto lingi ozwa makambo yo lingi ozwa mukanda yo lingi ozwa portefeuille yo mwa mosi babokino makwanda de levi yo mwa mosi oregelaka yo mobali obotaka te yo mwana mosi obotaka te yo mwana mosi ta moso na problème paiement yo mwana mobali soki kaka kushina mosi na mosi no mukongo fesa la okapasi il faut hémorroïde il faut ça yo mwana mobali sexe no ekonda dans les vides yango moko yaka boya parce que monde est comme mabe boya ko découvrir boza ba protection oyo to utepa ya nzambe o asala na ba génie pour bakumisa kombo na ye tozopesa ngo epa ya bato bakondimela le tabernacle pour défendre contre les esprits du mal mais tu as ba force mususu pour na yebite tokola que force moko ya muke ya bibali eloko ezate ba mususu zakate finika na boye sala boye non eloko ezate sanika ya pamba ba ba comprendre que eloko ya te ko finika te mais ngo eloko te mais bato ba comprendre que source bibali ezali on a tika pas moto sala mo problème te to te wana to sala mo mususu ni esenga maki visa na ninga système po deni kuna ndako obanga ngona tino bimisa ndako bimisa pe nyoka biso sala makambo na banimbango un homme spirituel akoko sala makambo te ko bangisa mutu te mbo yango balo bakata mususu akozala ba problème ata na biso boye azobanga yebika lokola mutu so na ye pa na ye akosacrifier kaka non est-ce que makambo banguma to misonga ba télévision te on eza ba intimidation est-ce que makambo uta mutu bimina tinga ansina bimisa ba 70 quelques de 1000 euros na sala trop balanga bisinga maître Abdul yo osunganga makambo esimba maître kosalaka su makambo te ebangisaka bato te parce que bato mosusu bakozala baprome ntango amono boye osali boye azobanga ozomona ngo zoba maître yo ozalaka moto guide ndenge ba pasteur bazalaka yo mpe maître ezala kaka lokola pasteur bongo teyaka bato bacomprendre qu'est-ce que la mystère qu'est-ce que la magie de teyaka bato bacomprendre mabe ezalaka na des affaires na avantage nde omoni lelo mpe Abdul mateya oyo bato bateyaki nga nde omoni ke na bali koconserve na mitema ya bato nazoteya bato baye baguide spirituel bayana mutu musu balekana te bayebi kisi te ayebi mystique te aza mpe na démon te azaka na démon soso asombani kata mosu na 200 dollars 300 dollars ayi nde bapesaka mutu makambo te okomona ebe mokolo mombima mbinga mais oso omoni après makambo omoni aza na boîte azomela est ce que un homme spirituel akotaka boîte pam akosala ngo te azosumuka te po ntongo omona bana basi okosumuka te yango jésus alobi ke ata so nasimi nduma me kasi nakozala na priere nakoki kotanga po epuis eperfume alobi ezala comme habitude te c'est ça. Merci beaucoup, Maître Abdou. Petit à petit vers la fin, mais pour en revenir, mon moukier, la Moniwana, Gauthier le roi d'Angleterre, sans oublier Mamboli de Panama, chez Mamboli dans Montpellier, Diezola London, vous avez mis Belé, Givenchy Banque de France, la Moniwana, mère Nanga Justine Kachouva, Masika, Justine Masika Kachouva, mère Nanga Poids, il y a Kilo. Patron André Maboucha Malisha, vous avez vraiment ébélé Amazon Noït et fierté de l'armée congolaise. Donc, Maître Abdoul Sarah Melo Moukié, pour finika quoi, pour finika ba vite, par rapport à Mamba Loba. Donc voilà, un maître spirituel, Azawana, Kaka Nenge Zalara, beau s'abonner, Babi Anika Bukabolos, Moussala toujours, Touzawana, tout ça, toujours Moussala pour Nabino, tout ça, toujours Moussala. Pour satisfaire Bino. Merci beaucoup na Denis Chibangu derrière la caméra, Denis Chibangu. Donc voilà, Moussala Kitoko, Yara Alino, la Moniwana, Laskoni Mbunza Yopé, vous aurez toujours wana, ceux qui me fait côté, vous en raté. Kotala yango et puis ko partager donc ba like na bino ba j'aime na bino et ça la rabiso bien vous avez vraiment ébélé partout dans le monde et ça la ka biso bien ba commentaire na bino
kaka ndenge zala. Donc voilà, sans plus tarder toujours le goût du temple en un système pour chiter na biso mondeni. Non, on a mai, ba pesa na mai. Donc voilà, tous un spectacle qui est aussi c'est une mission car ndenge zala. Donc voilà, mais en attendant, je vais revenir à la question de Karine Mokonzi parce que le problème est comme les alibala, les narabala, les simba quitté, bah tu vas mo kofinga ko sala bo. Donc as un calme au bala, tant que mettre spirituel, as un calme. Il y a zamona banzambi, on est ratakate. Tout ça non. Alubia. Il y a zamona. On a habité hein. Il y a za. Tout ça na papa. Tout ça na roya. Moi bolimbisi na nde nazomela cigarette eza nango imploration quoi imploration oyo utaka epai milimo nde omona ata mosusu tozobengaka ya moke par rapport bato mosusu baomona ata mosusu bamosusu bana balandanga na monde te eloko nini ezolakisaki aza maître vike bato ya poto na bato ya congo na bato ya lubumbashi bango balingaka bamona nanu mpo bapesaka confiance oyo komona eza nango intimidation mais mosala nde eleki tu donc yango wana kaka. Tout ça n'a pas fait. Ok, bino mo moni mai. Donc nga nazoyebisa bino be nga nazali kosalela pouvoir ya mama ya bibale, mama ya moto, mama ya peto. Bomoni mai bino moko. Mai oyo ezala te ke ba mettre musuba salaka te o aye na télévision alakisi bino ke ta mususu azwi mbongo abombi awa. Ozola ta mususu abombi aye ko intimider bino. O sko pentacle magique. Do o pena pentacle botala bino moko. O po na mona pena ba émission ba foise ezali mais sko o ezaka leçon ezali lokola premier primaire. Ndenge ezalaka te premier primaire kutu te eza wa mutu azoba bandi okenda koyeba na koma nayebi nde na olobela ngo vraiment. Mais oza devoir à domicile na pesa la bino botala. Donc yango vraiment akrama tous asuya spiritus santus au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit bariat au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit manifeste ta puissance miracle quand Jésus met en puissance miracle les mondes spirituels les mondes réels manifeste ta puissance miracle tous les esprits de la gloire l'esprit de la sagesse au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit manifeste ta puissance miracle tous les esprits de la gloire l'esprit de la sagesse au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit. Je pense que bino moni donc ezali exercice ya moke te mosusu bazala mutu po bafinikaka nano boye donc bino moni donc ya kolobela kutu mingi ezali te na mai kana mai kasi mai ezali source no oyo ezali kaka eya na bato mosusu babombaka mbongo awa bombi mbongo awa ozolanda mais aye kokosela ngo mutu na télévision netinga siko nalakisi bino kaka essai dobotya yango oyo eza nango kaka makambo totika yango déjà oyo aza na baproblème nde aya kozwa makambo nde na solution na ye. ezaka mama mike ozotika bato bamona yango intimidation te mais ezali makambo oyo kaka nde naopesa message na baoyo nyonso baza na posa na ngai numero nango ezali kaka plus 243 89 71 42 027 boyande botanga mystère posa mbongo yo moto wana posa ya nkodi ya famille ozala nango boya awa ezala mbongo ezala tu yaka bokozwa yango na 2 jours ou 3 jours
Vraiment merci.